Azosale Zamba lolo azosale azosale yeah, oh. Nayipa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosala azosala zamba kabasango azosala Salelanga Yesu, Yesu, salelanga azosale Zamba lolo azosale azosale Nayipa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosale zamba lolo azosale azosale nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosala azosala zambaka basangolue azosala salela nga yesu yesu oh, salela nga bayebisaka miraisa abeli tension tension nde balobi sucre mati miraisa babe na nga otie lelo nde 11e jour 11e jour lelo bayebisi nga nabengi kutu mamni nga na oyoka mpo tozala na groupe moko alwana nazoyoka babi miraisa apika ye crise akoti apesi ye chambre aza na ye bien ngabi d'accord nzambe ka yo tosa kutu délégation toye nde ezalaka comme d'habitude te moninga aza kuna lokola tomona ye to totya bacotisation biso bato toza ekende angola mpe bakongola batotinda délégation bake otala ye internet abi botikela nga charge wana na okende lelo kokende kotala miraesa na yo opesa bino contre aza na luanda biso tozalaki nazali na tournage naomona kaka babengi buibui telema ngai nakangaki appareil ebisi ngai bi oh nayokaka buibui abi eh, miraesa akufi na, na nzela kutu nayebisi bui miraesa obela eh. tokati liswanga mpo tozali na bato na tiki nde nayoki ka buibu alobi eh, miraesa akufi ngabi miraesa naye nakangi bato nazali na bango na njoto ngabi eh, tikoloba boye tikoloba boye nzoka nde nayebi te oui aujourd'hui alobaki il faut akende kuna akende kuna parce que l'hôpital angola biso toyebi ekozala neti eza te bino mama ye mogarde malade ezala l'hôpital angola ezalaka bongo te l'hôpital angola kutu soki bozobelisa mutu l'hôpital eza bino boza na ngambo boza na ngambo soki ere ya kotala mwa bakopermettre mutu moko babengi neti mira esa akomi na mboka nde tochanza chanza bakombo kuna oma mobali ne bayo bon toyebi mpe te. Oyo eleki te. Ntango kaka nayoki boye, nafungoli nao mpe nano ata appareil te, nafungoli te, namoni kaka nde bapublie, naswala na bango nde après. Nayebi te oyo amoni eh. Miraisa, basouvenir eza ebele. Omoi biso na Angola, ata boyokaka bapota na basala, tozalaka uni uni ya sans so. Lelo likambo bokomona moto artiste nyonso akozala wana. Miraesa, soki toki biso tournage na ye, mpo akosalaki groupe, abanda kobengisa biso, akolamba mpo Miraesa alingaka bolia, bomela, bozala bien. Ye souvenir na ye oyo namona so na yo, olobaka te mpo ani il faut olobaka lomboto. Omona ye alingaka kaka aloba. Bato beye mosusu, oza likama Miraesa, yebaka te il faut banga mpo Miraesa azala chaud chaud chaud. Miraesa aza bongo. Basouvenir eza ebele makasi makasi. Eza pasi, eza pasi. Bonsoir, merci. Voilà, ozwi nouvelle oyo? Tozali na mama na mboto, tozali na mama na mboto, tobandaki kotambola. Après naoki moto Angola moko abengi, aza mpe moto ateatre te, abengi ngaka nde ayebisi nga. Siko place ayebisi nga nde nagangi kanga bi nini, Miraisa akufi o eh. Comprendre te, Miraisa akufi. Ya buyi, toyebi koza émotionné makasi, toyebi yango, oui, mais pesa biso mwa info moke, osunga biso mpe, mpo bato ndeko ebele baya na Poto partout, balingi bazwa mpe bainformation. Yo mpo okendaka Angola mwa mingi, est-ce bozala deya na Miraesa na Angola kuna banda akenda? Oui, tozala na ye ko, tozala na ye, tokutana na ye, tozali na ye. Moto nyonso ayebi kutu Mirai. Mirai abombaka ne likambo te. Yesa so oza likambo na ye, kokanisa te Mirai aotonga o Mirai atonga bato te. Mirai so oza likambo ne, bosilana kaka wana. So moto asali o likambo kaka na miniti wana, oyebi so Mirai. Tozali na Angola, Mirai ayamba ye nga na ndako na ye, tolie ye kutu biloko aolia kutu mpa Mirai ezalaki eloko pamba. Mirai alambaka, Mirai mpena mpona oyamba bato, mpona okipe bato, kolia eya eloko te mpona ye, eza yango je moke. Tozali na Angola, tozali bien, tokutana ye na biso, tozali mpena bien. Ayamba ye nga mpe bien, atake ndeko ne tomonana kala, ayamba ye nga bien. Na bafilme na ye mpe nazalaki, natournaki na filme na ye moko boye na 2017 la nazali na Angola. Nga nayebi Mirai na sango maladi te, nayebi Mirai azalaki bien. Mirai nayebi na sango maladi te. Totiki kotala 7e na hôpital sikoyo mpana tellement 7e mpe bon, auti omemaka na salle d'op sikoyo po baopéraki opération wana, touti su kuna la toloba kutu tokende na so tolongwa, toke susu mpo bamira esa mpana bandeko nde bafini biso miso. Ngabi te, toyebi yemba moko abino ayebisi biso abi eh, Mira ye nga bien, Mira ye tokosi moto bi Mira ye aza awa. Ayebisi nga na lomboto eh, nde bokeba, boyebisa Mireille pardon aya otala nga ko, boyebisa Mireille aya otala nga. Nga bien, toke yebisa mpena Mireille aya otala o toya na Mireille awa. Donc esali mpasi, moisanga mosika ezalaka mpasi. Moto fata kufa awa bisika bandeko ne bazali, koke kufa na mboka mopaya, vraiment eza mpasi, eza mpasi, eza liwa, eza liwa nzela, nzela biso nyonso. Bon, Nzambe kaka nde apermettre ye moko asimbaka pema, ye moko mpe mozwi pema na ye, azwi pema. Nayoki kaka mpasi parce que ake kufa na mboka mopaya. Fala kufa awa, tomona Mirai ata na mboka mopaya yango, faye toyeba ke Mirai azali monisanga mopaya. Boyebi ke ndeko na ngai aza na ye, ata na batelefone bosolola, boyebi ke Mirai azali oyo ke bayebi te ke moto abelaki bu baliwa brusque boye. Vraiment eza mpasi. Nzambe asunga kaka, Nzambe apesaka kimia na mitema ezoki ya famille oyo. Nzambe ayokaka mawa, asungaka, asimba mitema. Yabuyi, bien koza na mpasi to bato na biso oyo, c'est vrai, bino so bacomédien bokufi mpo bakomi ebima ebele ebele, nayebi te okosenga na bacomédien nini mpo bakotala de partout na nyonso. Bon, nayebi ke biso bacomédien so tokufi, baproblème ebimaka kaka. Bon, nayebi te so ebimaka mpona biso bacomédien toyebani to partout ezalaka so moto akufi kaka baproblème ebimaka. Nayebi ke baproblème ebimaka oyo eza famille, famille na biso. Mirai azali kaka ya famille oyo te, Mirai akomaki ya biso nyonso. Mpe Vanika, ata bino bajournaliste ndenge ezalaka journaliste moko lo so tosangani biso nyonso tokóma ya famille. Oyo eza ebembe ya famille okaa te, eza ebembe na biso nyonso. Aza ndeko na biso akufi, donc toya na obengaka bacomédien, toya tolela ndeko na biso. Ndeko na biso akufi, ata akufi na mboka mosika. So ezalaki Angola, yango ezalaki nango lokwa babraza okati na okei. En tout cas mpena mpo na mira esanga buibui na ngai nakende. So ezalaki nango ezaka na Bakongo, nazwi transport na okende. Mais mpo ka Angola, biso baartiste esengaka tozwa bavisa, et puis visa Angola ezalaka mpasi koleka le mosusu, bavisa mosusu. Yango moni nayoka mpasi, nayoki mpasi. Oui, mpo ani te, mpo ani te. Ndeko na biso Mélodie akufa ye mosika na Point Noir, tosala ye tout corps eyaki ya Mireille esa mpe. So tosali nyonso tu ndenge tosalaka kaka, corps ya Mireille ekoya nango mpe. A oui, faut tosala kaka volonté, biso nyonso, biso nyonso bacomédien, tolakisa bolingo wana, tosala volonté, corps ya ndeko na biso ya a tolela ye biso mo mpe tomona Mireille a ata ya suka, tolela ye kaka, tomona ye. Oui. Ah, Sandoa. Ya boyi, basouvenir nini malamu ogarde ya Mireille na Lwanda kuna? Souvenir ya malamu, mpo tozala bien na Mireille, tozali mpena bien na Mireille. Na Mireille toswana te, tobunda te. Ngai na Mireille tobandi lelo te, tobanda sera baCD ya baCD, bacassette, internet te. Donc eloko ekaboli biso kaka eza Angola, Angola Kisasa, yango wana. Mais tozalaki bien, tozalaki bien na Mireille, tozalaki bien biso nyonso. Souvenir ya malamu nde tozalaki bien. Pardon, ko naoka bien te. Kuna morgue kuna Angola ya po Mobutu. Na morgue na Angola kuna ya ya bake baconfirme mpena ke Mira eza. Mobutu asala théâtre banonse bati. Mani moto, lakisa biso na bato mosusu. Lalisa mpenza telefone, bato batala. Oza depuis Angola na morgue? Oyo na Angola, na Angola na morgue emela esa. Yango tozokota totala corps, toluka tochange place, toza na pasi. Donc c'est confirmé vraiment que Miraesa akufi. Omoni bato Angola bauti kobenga, baconfirme biso que Miraesa vraiment akufi. D'ailleurs baa na morgue kuna à partir ya Angola. Ça fait mal, mon ana souffert. Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwaka. Ya mpona nini baochange morgue? Eza neti place oyo sénateur nde place babi azalaki, eza aza artiste oyo ayebani ndenge ezalaka. Moto mosusu akokufa na place songolo faka, lokola aza artiste, baluka morgue moko ya na biso, bakomeme na Maria Pia, parce que eza l'hôpital moko neti ya monene, neti toko ba cinquantenaire ya il faut batie na babisika bongo. Po place sénateur wana, place azalaki, eza ba l'hôpital moko neti bazalaki na sana, ocomprendre, neti bino bokobenga yango bongo ya, parce que ezalaki pembeni na kote ye azalaki. Sikoyo baye mosusu baoluka place moko ya haut niveau ya kotia l'hôpital oyo eyo eza mwa. Donc baartiste kuna na Angola bazalaka mpe soudé apparemment. Yaya. So bana na comité moko oyo organisaka bango. Tokozala ko oyo neti eza wa groupe oyo oyo baotinda oyo eza biso nyonso, eza bato bakenda libanda mboka, oleka na nzela Angola, biso nyonso tozala tozala. Eza yango nde Aimons-nous vivant to? Te, oyo ya Lwanda. Ah, bato kaka baoyo baleka na Lwanda. Ya oyo baza no oyo okenda pota parti ya Lwanda. Biso nyonso toza awa, toza awa ya mpo nalandi ba Carlos Masamba, nalandi bato ebele te. Il faut basala organisation kuna. Soki likambo loko ekweleli biso, eza motu moko moye alala pongi eza te, toza ensemble. Sikoyo ndenge eza boye, est ce que président na bino awa na Kinshasa ayebi? Aza déjà informé. C'est qui? Président ya ba eh, biso neti nga boye sango ezweli nga na tournage ntango nakomi ya tosisi tournage mbala moko toluki na moye toya awa parce que nayebi to sijane soki ayebi mpo ndenge tokendaki kuna epa seti tozalaki mpe avant te makambo ezali ti ezali eza azosale nzamba lolo azosale azosale yeah. Na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosala azosala zambaka basango salelanga yesu yesu salelanga azosale nzamba lolo azosale azosale nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo samaka basangolue azosale zamba lolo azosale azosale nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosale azosale zambaka basangolue azosale azosale salelanga yesu yesu oh, salelanga Mama Yves Iba, Yves Iba, Yves Iba. Love is crazy, love is funny. Peuple de Dieu, shalom. Satan akomi na 666 manières mpo na kobebisa ba destin ya bana ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na destin na yo, oza na yo pauvre te, mais na destin oyo Satan apesi yo okomi pauvre. Akotisi célibat, akotisi ba blocage, akotisi ba esprit de mort, akomisi bana ba autisme. Bana ba autisme bayaki babiki, ba oyo bazalaki na ba blocage, ba débloqué, vie na bango changer. Oyo baza na mikumba na bango, boya nango epai na Nzambe ye moko ako décharger bino, botala oyo bakomi décharger. Nakoki kobomba te bolamu Nzambe asali ngai prophète. Ba opportunité mpo na nga Clémence ekomaki mpasi, faveur ekomaki mpasi, mais ntango nazongi ba opportunité oyo nga nakutani nango, nakutani na ba opportunité. Donc motu nyonso aza na besoin ya ba opportunité na vie, baporte efungwama, bachance esala, donc okutanaka na makambo ya malamu na nzela. Nga na une semaine oyo nauti ozonga na 2 semaines, je suis heureuse et je suis vraiment heureuse ke Nzambe apesi nga bafaveur wana, baopportunité efungwami. Donc badifficulté oyo nazalaki ya kokanga ngai ya makasi, modele Nzambe adebloka yango, nayebaki te ke ekozala na bopete boye. Vraiment délivrance eza vraiment très nécessaire. Je suis une femme oyo nasalaka business oyo ke nalingaka makambo na ngai ekende bien, mbongo mpe emonanaka, epuis nazala na faveur epai ya bato, tout ça, nazala na baporte efungamaka. En tout cas na sentir yango. Docteur Likukuma, banda koloba Likukuma. Nkombo na ngai, nkombo na ngai nakoloba eza mpasi. Démon ya Likukuma. Ezalaki so naoloba, nakoloba 2 mots te, 3 mots te, fo nakangama na eloko moko boye, naoka kanda sikoyo ematanga. Donc soki naoloba likambo nakoseka te, fo nakangama. So nakangami sikoyo naoki kanda, mais sikoyo likukuma eza te, naoloba nanga normal, naosekaseka kutu pampamba heure nyonso. Makola mwana oyo ezozonga normal. Zongisa yango, zongisa, zongisa, zongisa. Abana kotambola, abana kotambola, abana kotambola. Bima, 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 bima. Libéré. Naye lisusu awa parceke napesa Nzambe merci na makambo asaleli nga. Naopesa mpe Nzambe merci parceke Nzambe atambwisi mwana nga. Bana nyonso oyo tu babotama na bango, bango nyonso tu deja batambola. Mwana nga azotambola te, ata kutu kotelema. Bolobeke mwana nga akozala koka. Donc à partir kaka mokolo wana ntango toyakani a lobi nango mwana nga mba atamboli mba moko akoma moko telema. Nalobaki deja awa ezali terminus, naza na besoin baoyo batambola partout, oyo baluka badelivrance esimba te, boya epai na Nzambe nde bokobika. Nazozela bino na moto. De Dieu napesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa, naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel, mais badifficulté eza mingi. Difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi, tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe, bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu, basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'État s'est décidé, tomona su bafaser na nzela te, c'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazolancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbangiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya telefone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. DiCaprio. Ça va? Oh. Benny. Ouais, ça va? Namoni ozo. Naye awa, naye na Nzili awa, naza na Sainte Thérèse. Bapesi nga adresse ya agence oyo. Ya vrai? Oui. Aller retour? Oui. Okende maison? Oui. Ah, tika. Soki oza na Sainte Thérèse, le seul et l'unique agence. Oui. Station Saint Thérèse. Oui, sokomi Saint Thérèse. Na biso. Sima na yango. Ezali te okomi. Mais eza esika ya kobunga te. Service, ponctualité, respect. Et puis bango balongolaka pile. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 40 45 jours oyo bapesaki wana. Emikokeli te mbala moko babengi ngai. Aza mundeli? Nani? Ye JB service. Poso mwindi. Mais makanisi ne mindele. Bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, omoni yo eh, na JB, JB service. Epai ya José Bayila. Ya José Bayila. Ah, moto moyindo na mayele mo. Ya mundele. Atoshe tonga na yo. Moto ekolongwa te, okozwa tonga no mobimba. Yango JB service eza kaka awa na Kinshasa. Te oh, Angola, Brazzaville. Tozokende kala mingi te mokili mobimba biloko ozwi donc alongoli biso pili ya makambo oyo ezalaki 40 jours mais okomona conteneur esali 6 mois. Papa Julien, yebisaka bavoisin oyo basala bandeko na miki na miki na poto place ya serie ya kotya biloko eza epai ya José Bayila. Zibe service eza kobeta bango toujours frappe na aller, frappe na retour. T'inquiète awa. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yahweh. Oh. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale, azosale. Zambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus. Kombama. Tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi na témoigner nzambe na ye. Nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye. Yoka sujet na ngai ye nzambe alola ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga nzambe alola ye. Nalebi bi apesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi mpe bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota ngai Yesu, Yesu, lokota ngai Yesu, Yesu, lokota ngai Yesu, kotika ngai te. Lokota ngai oyo, tombola ngai Yesu, Yesu, tombola ngai Yesu, Yesu, tombola ngai oyo. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Tshilombo, Tshilombo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambela-sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koyembela ye nde nzambe ya libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koteya ye nde nzambe ya libela. Lelelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo Yesu aza nzambe. Ayoki bosenga na nga, nzambe akabasa ye. Ayoki sujet na ngai ye, nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesi nga lopango. Natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te, lelo apesi nga libala. Apamboli ngai Yesu, Yesu, apamboli ngai Yesu, Yesu. Yesu apamboli ngai, apamboli ngai. Tshilobo, Yesu alokoti ngai, apesi ntina. Aza nzambe. Nalingi obeta mololo bisika ezali yo, beta mololo. Wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil? Ozobouge, ozobouge, obinaka wapi ye? Mpona pambola yo, ingénieur Guy. On est ensemble na Yesu elongo, tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo? Lingana, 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 loba kelekele. Tina sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Tindika, tindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Alléluia.